Mbeka ebandi ah oui, leader na mapati ya RDC, spécialiste ya Congo profond, mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA. Aye kotombela bana Congo nyonso en général, pe bapaya oyo bapona ye mingi bapassager na ye en particulier. Bonne année 2025 na bino nyonso pour na confiance bopesa ye. Mbula sike bandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka. Ndenge kaka mesala kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort, sécurité pe ponctualité oyo ezalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko apropose pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na korendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongole nyonso pe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka avedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango CAA seye yende mfumu Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations. Boye bona muna bolandi ya journal ya pepe pona pepe info lingala mbote. Nabino nyonso tuna sengo nyonso tofongola mpona ngotesa ndenge chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé qui la ouverture ya 55e édition ya Forum économique mondial kuna na Genève na mboka Suisse. Au total 3000 personnes bazako assisté na événement oyo kati na bango ba leader politique économique universitaire pe ba membre ya société civile et héritier mapinde ya pesimilo ba détail. Mardi 21 janvier 2025, la Suisse, chef de l'État, a participé à la ouverture il y a 55e édition il y a Forum économique mondial Davos. Yango au total 3000 personnes basali ko assister na événement oyo. Kati na bango, ba leader politique, économique, universitaire, ba membre de la société civile, ba discours mibale et marqué qui activité oyo. Madame Karine Keller Fitter, présidente de la Confédération helvétique yé à Talisike, époque oyo ezali bongo ya imprévisibilité prévisible yé alobeli sous garde ya assistance contre la concentration ya richesse pe ba ressources boye kati na maboko ya petite élite yango ezali bongo ba conséquences moko ya malonga te po na paix sociale na mokili na ngambo na ye présidente ya commission européenne Ursula von der Leyen yé atalisi multilatéralisme po na ko résoudre ba crise oyo ezwami bongo na mokili alobi bazali prêt po na ko engager dialogue et longo na ba partenaires mondiaux soki yango ekoki komema ba avantage moko réciproque bosimba ke na forum économique oyo chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abetaki mwa masolo na président ya République ya Israël Isaac Herzog pe lisusu président ya Conseil ya Europe Alain Berset boye ancien président ya Suisse pe lisusu asolaki na homologue na sud-africain Cyril Ramaphosa. Intervention ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali annoncé pour na mercredi 22 janvier 2025. Chef de l'État a annoncé lancement ya projet moko ya makasi ya structuration pour na lutter contre le changement climatique pe combattre la biodiversité pour na kotombola développement économique. Na chambre haute ya parlement bosengeli koyeba ke président ya Sénat Jean-Michel Samalukonde Kenge a présidé qui mardi 21 janvier 2025 na salle ya ba spectacle ya palais du peuple cérémonie ya échange de vœux entre ba membres ya bureau ya Sénat ba cadre ba agent pe ba personnel politique pe ba point ya ba cabinet ya ba membre ya bureau bolanda ba détail. Échange de vœux na chambre haute ya parlement et Salema Kitoko na présence ya yemoko secrétaire général ya Sénat mwana mboka Jean Mukwala Bateke oyo azwaki maloba pona ko exprimer au nom ya personnel administratif bavé ya nouvel an et pas ya président Samalukonde Kenge pena ba membre nyonso ya bureau na ye kuna a intérêt détermination pe engagement ya administration oyeba na ko accompagner bureau pour
eyebana kopermettre ye malamu à remplir mission na ye pe lisusu arapelaki ba multiples préoccupations ya administration ya Sénat kozwa président ya Sénat Jean-Michel Samba Lukonde Maloba ye a formulé ba vœu de bonheur de santé et de paix pour la nouvelle année 2025 kuna et pas ba cadre agent pe administration ya Sénat personnel politique ya de point ya ba cabinet ya ba membre ya bureau pe lisusu mabota na bango na kozwaka acte ya ba préoccupation exprimée na administration ya Sénat président Sama Lukonde Kenge elongo na bureau na ye batalisi ndenge baza conscient du fait que administration ezo constituer socle ya ba activité parlementaire pe sans administration dynamique pe permanent efficacité ya parlement et qu'on se retrouver dangereusement compromise bosengeli koyeba ke babetaki pe lisolo na oyo etali bongo likambo ya ba retraité Sama Lukonde Kenge alobeli ndenge ba ene oyo ba mipesaki makasi batangisaki motoki na bango pona institution oyo na yango bazali na devoir makasi ya kobosana ka bango soko mokete kutu mikolo ezali koya akoyamba délégation na bango pona Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ezali indispensable que ba responsable d'administration pe ba syndicat ba s'investir davantage na tâche ya conscientisation ya personnel pour na ba travailler makasi pe lisusu malamu na niveau ya chambre haute ya parlement de pona ko immortaliser cérémonie oyo ba membre d'administration ba yeba kisolo na ko pesa président ya Sénat cadeau. Président ya Assemblée nationale, le professeur Vital Kamerhe a komaki mardi 21 janvier 2025 kuna la mboka Vietnam pour la réunion ya bureau ya Assemblée parlementaire francophone oyo efungwa mi mercredi 22 janvier 2025 héritier mapindemi a pesibino pas détail. Président ya Assemblée nationale ya République démocratique du Congo, professeur Vital Kamerhe akomaki mardi 21 janvier 2025 na ville ya Cannes to kuna na Vietnam akambaki délégation moko ya munene oyo ezalaki composé na ba parlementaire ya République démocratique du Congo kati na yango rapporteur Jacques Njoli boy numéro 1 ya chambre basse ya parlement ako participer mercredi 22 janvier 2025 na réunion ya bureau ya Assemblée parlementaire ya francophonie réunion oyo ezali ko intervenir après conférence parlementaire pour la coopération francophone en matière ya agriculture durable, sécurité alimentaire puis ba riposte na ba changement climatique oyo esalemaki le même mardi toujours na Kanto ezali bongo cadre ya échange ya partage d'expérience entre ba parlementaires puis experts ya ba pays francophones mingi na oyo etali ba action oyo ba komene pour na kotombola agriculture puis environnement pour renforcer adaptation na ba changement climatique pour nous assurer sécurité alimentaire. Conférence oyo ezali ko viser ko renforcer coopération entre bactéries ya ndenge na ndenge oyo bazali ko kota na ba étape d'organisation internationale lokola organisation internationale ya francophonie ba bailleurs de fonds ba institutions financières pe ba secteur privé ezalaki pe question pour na ba participants ba partager ba bonne pratique na matière ya législation pe ya politique oyo ezali ko tombola to ko développer agriculture durable na accent moko particulier na ba partenariat innovant pour na kokolisa résilience na ba défis climatiques. Na discours d'ouverture na président ya assemblée parlementaire ya francophonie Hilarion Etong atalisaki rôle capital oyo ba parlement ya ba réponse na ba défis globaux nyonso a favoriser coopération entre ba parlement pour na kotombola engagement pe ba action nyonso concrète alobi ba institution législative ezali bongo ba gardien ya ba loi pe ba politique ya structure bango nyonso ba société bazali bongo ba forum ya dialogue bazali ko kabola ba expérience pe ba bonne pratique Hilarion Etong ye atalisi corpus législatif oyo assemblée parlementaire ya francophonie bazali kosala pona changement climatique bazali kopesa bongo baction moko ya malonga oyo ezali concerné réunion oyo ya bureau ya assemblée parlementaire ya francophonie ekolobela mingi penza ba recommandation oyo ezwami na déclaration ya Kento yango indimami mardi na coopération francophone en matière ya agriculture durable pe sécurité alimentaire pe ba riposte na changement climatique ezali occasion pour na kotombola
pambola ba pays francophones ba collaborer pe ba luka ba solution malonga liboso ya ba défis environnementaux pe alimentaires nyonso ilikaki vraiment malamu population azali kotala plus de 100 millions ya habitants mobimba ya RDC oyo bazali diversifié na économie mingi na ba engagement oyo ezwami na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko accorder priorité na investissement na agriculture durable pour na kaka bayeba na kolesa population pe ba créer ba emploi pour na développement ya mboka na biso. Première ministre Judith Suminwa Tuluka a présidé qui mardi 21 janvier 2025 réunion monene na primature epai wapi ba parti ebele ba sangana ki po na ko discuter na oyo etali bongo salaire minimum interprofessionnel bolanda bataille elongo na Nathalie Kaila héritier Mapidem. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka a présidé qui mardi réunion moko ya kafu na primature elongo na ba parti nyonso ba sangana ki pour na discuter na salaire minimum interprofessionnel garanti SMIC na mokuse bazala ki présent ba membre ya gouvernement oyo bazali concerné intersyndical national ya fédération des entreprises du Congo FEC na mokuse beaucoup tani oyo ezala ki occasion pour na ko clarifier ba malentendu nyonso ezali pe ko actualiser SMIC oyo kotia na lumière importance ya respect ba procédure nyonso ministre ya emploi pe prévoyance sociale Ephraim Akwakwa asignaki na décembre 2024 arrêté moko ezali kolobela ajustement ya SMIC oyo pe lisusu ezalaki jugé non conforme na ba procédure établie na début janvier 2025 premier ministre asengaki na ministre a rapporté arrêté oyo pe alanda voie légale yango esengelaki esangisa conseil national ya travail pona avis consultatif pe légal na bokutani oyo ba travailleurs bango ba comprenaki exigence ya premier ministre ezalaki opposition et actualisation ya taux journalier ya SMIC pe lisusu impératif pour na ko protéger ba intérêt na bango. Gouvernement Suminwa a placé bongo ba question ya emploi pe ya pouvoir d'achat likolo ba priorité nyonso a s'engager pour na ko revaloriser SMIC actuellement ezali fixé na 7075 francs congolais yango ekoleka bongo na 14500 francs congolais et kozala bongo le double pombate yango ezali ajusté depuis 6 ans bango ba convenir que bato ya 14500 francs congolais indimami pona ba parti nyonso kasi ba ko discuter lisusu ba question mosusu na conseil national ya travail oyo ekozala convoqué poso ezali koya premier ministre na sagesse na ya makasi ndenge bozali komona amemaki facilement ba solution oyo ndenge ministre Akwakwa atalisaki vice premier ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba atalisi nécessité ya kotosa procédure oyo respect ya procédure ezali ko garantir qualité moko na mesure ya ba taxe nyonso ndenge bazali komema pona ko éviter lobby ba mesure mosusu ezala attaquer na justice besoin oyo ya rigueur ya transparence yango nyonso ezala ki bongo reconnu na acteurs bazala ki présent Gikuku Gedila président ya intersyndical national du Congo a commis démarche ya premier ministre ya lobby bango bayokani na 14500 nyonso wana indimami pona makambo etambola ndenge ya malamu. Robert Malumba président ya fédération des entreprises du Congo yepe atalisi soutien na démarche oyo ezali initié epai ya chef ya gouvernement bosimba ke na sentiment espoir renouveler nde ba travailleurs congolais nyonso bazali kozela désormais ba décision oyo ekoya grâce na détermination ya premier ministre Judith Suminwa Tuluka boenzela ezali bongo ya malamu pona ko garantir ba droit pe ko améliorer ba conditions de vie réunion oyo ezalaki bongo kaka discussion moko ya makasi pambate ezali bongo e bandeli ya engagement collectif pour na respect ya loi pe lisusu ya chaque travailleur. Honorable Hermione Bolumbe Eli Yamo Amba a quitté mardi 21 janvier 2025 na hôpital général de référence mère et enfant kuna na commune Yangaba pour na rendre visite na maman moko oyo babeta qui est pas ba policier. Reportage est signé ya héritier Mapindemi Igor Ntingi pe Fabrice Lundombi. Député
national ele ya circonscription électorale ya Moamba mwasi ya Mayele mwasi ya Bwania honorable Hermione Bolumbe akitaki mokolo ya mardi 21 janvier 2025 na hôpital général de référence mère et enfant ya commune ya Ngaba oyo babengaka Mama Bobila Dawa. Objectif ezalaki kotala ndeko mwasi moko oyo azalaki brutalisé mikolo eleki epai ya élément moko ya la police pambate azalaki na ba dispute elongo na molongani ya policier oyo bongo policier wana intervenaki brutalement na tina wana mama oyo azalaki hospitalisé na hôpital général de référence mère et enfant ya commune ya Ngaba. Mama Hermione Bolumbe lokola azali bongo eli ya Moamba akitaki moko en personne pona kotala pe koyeba eloko nini elekaki. Azali pe membre ya commission défense et sécurité na niveau ya assemblée nationale na bokomi na ye abetaki masolo na médecin directeur ya hôpital oyo pona koyeba situation ya ndeko mwasi oyo ezali kosenga nini pe état de santé na ye ezali ndenge nini. Bongo na sima ya masolo mwasi ya Mayele mwasi ya Bwania Hermione Bolumbe alekaki mbala moko pona kotala ndeko mwasi oyo pe koyeba eloko nini ezali kosenga pe santé na ye ezali kotambola ndenge nini. Na sima ya koyoka ye mama Hermione Bolumbe asepelaki pamba te traitement ezali kopesa makitoko pe santé na ye ekotambola malamu mikolo ezali koya. Kangami na société leur commandant yoki makelelo wana tindi des policiers abibo kendo kangela madame bongo mama Hermione Bolumbe asukaki wana te atikaki pe ba enveloppe epai ya bato nyonso bazali na malade na kati ya hôpital oyo po ete bayeba na kozwa traitement ya malonga pe bayeba na kosungama. Ye azali mama social souci na ye ezali bana nyonso ya circonscription électorale ya Moamba bazala en bonne santé. Na suka ya kosala visite na kati ya hôpital oyo pe kotalatela ba malade alobaki boye na micro ya Info Lingala. Otoza na 21e siècle makambo mwasi batushaka yete mwasi batushaka yete miboko eza wana po exiger mwasi problème ezali même ata mobali il faut respecter les droits de l'homme même ata mobali soki problème ezali il faut bon memaye place esengeli ba juger et à plus forte raison la police o esengeli kobatela biso na biloko na biso. Ceux qui te commis, au lieu de que ne pas policier, parce que les policiers ne sont pas c'est qu'il y a un problème. Le ministère de l'Intérieur a lancé l'opération Babengindobo. Bana ya Lemba, Bana Matete, Bana ya Ngaba, Bana ya Limete, Bana ya Kisenso, na bendi bino matoi. Nazo benda bino matoi. Jeune mi batela. Nga naza jeune lokola bino. Mais mi batela po o bakozwa. Boye bimbemba. Mama Hermione Bolumbe mwasi ya Nguya mwasi ya Mayele alobi ba policier nyonso oyo bazali ko brutaliser population esengeli batika pambate ye amemi mokumba ya population na Mokongo alobi ba kanyonso ya boye ekozala bongo pini ndenge mobeko ezali kosenga oyo mama Hermione Bolumbe alobi asalaka yango ba mama nyonso to bandeko nyonso bazalaki na hôpital oyo na commune ya Ngaba basepeli makasi na visite na ye alobi akolemba te esengeli état de droit ezala effectif na mboka na biso boye bakolandela kaka bakuluna te même bakuluna en cravate to pe bakuluna en tenue policier to militaire bango nyonso esengeli bakeba. Honorable Amisi Makutano, président ya Bajeune ya IDPS Elongo na comité directeur Bazalaki na Masolo mardi 21 janvier na ba président pe vice-président section nord pe ba 4 présidents fédéraux. Nathalie Kaila Kapenda Zaki Simasmana Kanta Info Lingala. Pour la démocratie. Honorable Amisi Makutano azalaki bongo na centre ba préoccupation na ba président et ba sectionnaire et ba différents fédéraux pe ya ba 4 présidents fédéraux accompagnés na ba vice-président na bango ba betaki bongo masolo elongo na comité directeur ya Ligue des jeunes ya parti présidentiel UDPS na Mokuse masolo zalaki bongo na permanence ya parti o ezomi bongo na 10e rue Limité. Président national Amisi Makutano a présenté ki bongo ba civilité na yepe ba vœu na ba jeune nyonso avant à lancer bongo masolo ya débat na ba échange oyo
Par sujet belé qui évoqué par rapport à ba desiderata au bas combattant sous bazali ko salema entre eux au bazali ko réclamer gain de cause. Nalikam o etali tenu il y a 3 jours ya réflexion ya ba jeune o ekozala bon organisé na cadre ya mise en place o eza consacré na o etali changement ya constitution bosimbake ba président sectionnaire elongo na ba fédération ba exprimer ki bongo ba préoccupation na bango na comité directeur. Na même occasion honorable Amis Makutano a interpellé ki bongo ba jeune na respect ya hiérarchie. Na même occasion lisusu alobaki na bango ke soki bazali na réclamation quelconque baye babisika o basengeli koloba yango. Juste après masolo na bango na président Amis Makutano, secrétaire général ya UDPS Augustin Kabuya ayaki ko surprendre ba jeune ayebisi na bango bakitisa maboko te na makambo o ezali kolekana ya divergence surtout na makambo o etali ba enjeu de l'heure a rassurer bango na makambo nyonso ezali kolekana awa boyebake visite ya courtoisie oyo ya Augustin Kabuya eye kopesa espoir na ba jeune ya UDPS. Honorable Nerombungu Fumwa Banga Moyo a kitaki weekend eleki na avenue de la Paix kuna na quartier Sola na commune ya Kisanso po na ko assister moko ya ba collaborateur na ye oyo akufela ki papa héritier mapine milati landu bazaki kuna na konta info lingala. Honorable Nerombungu Fumabanga Moyo abimaki weekend eleki akendaki mingi na avenue de la Paix quartier Sola na commune ya Kisenso na ko visiter to pe ko assister moko ya ba collaborateur na ye ayebani mingi na kombo ya pamuke ye ba benga kai waze kwa kuna na commune ya Kisenso ezalaki pona ko assister pambate akufelaki papa moboti na ye na kombo ya Ndomatezo Iber ye akufaki depuis mikolo eleki bosimbake. Honorable Nerombungu Fumabanga Moyo azalaki ye mokote azalaki na ba staff na ye pe ba membre ya bureau politique na ye oyo bakendaki ko assister libota ya pamuke alias waze kwa famille na ye nyonso batondisamaki na esengo makasi komona présence ya Honorable Nerombungu Fumabanga Moyo oyo tango nyonso azalaka penepene ya ba collaborateur na ye pe penepene ya bana nyonso ya commune ya Kisenso pe mo amba tango likambo eyaka. Osimbake Honorable Nerombungu assistaki vraiment famille oyo pe bango nyonso batondisamaki na esengo bosimbake nzoto ya papa Ndomatezo Iber ekundamaki mingi penza na Mbanzangungu na village babengi Kimiala kuna na province ya Congo Central epai wapi azali kopema po na libela na bobimi ya Honorable Nerombungu population ba yaki ebele mingi penza penepene ya wenze ya lokolo moko po na koyamba Honorable Nerombungu oyo bango nyonso ba considéraka na commune ya Kisenso lokola vrai leader pe molobeli na bango na présence na ye boyoka population ndenge alobaki. Asukaki wana te na bobimi na ye na avenue de la Paix akendaki mingi na complexe scolaire Mama Pemba po na ko visiter misala chantier ezali kotambola pamba te complexe scolaire Mama Pemba bazali kotonga mobange na item oyo ekozala awa bana nyonso oyo basepelaka kosala médical mikolo ezali koya bokozala na esengo pamba te complexe scolaire Mama Pemba école ya Fondation Nerombungu ezali kotongela bino mobange na bijou. Tu vas peser pour ta qualité qui peut acheter à mon colo tout le monde la million sur Bosengel comme il est. Ah merci, Yabouine, bonne année sur Bazaouringa. À la prochaine. Vous allez quoi demain? Protivap et tonne la protéine et énergie. Ah papa merci, merci pour les pour les enfants. Eh Bino, botez la baronine. Botez ma bonne Bino. Maman quand ça bomba bonga. Bona bana na yo ba kumarukura bana oyo. Faut laisser kabango poto poto Protivap. Et ça va pota pota te. Allez, kamata. Bon appétit.
bana nyonso baliaka Protiva. Ah, basisi kulia ya bango Protiva, babandi badansi na bango ya babebe pro. Tala. Bari yango, chata kitoko ntoto makasi. Tuka na mbimbi, oyo tuka na mbimbi. Makusa, Protiva, poto kitoko pona babebe pro. Pona kolata basapata qualité place eza sema ko na 7e rue limité et pas ya Papa Griff. Papa sinangai eutako apio. Baye nyonso balinga kolata basapatu kitoko, sa père d'état, mwana mboka, Basile Semopa, alias Papa Griff, Cocobar de la Sab, asali esika pona ba congolais nyonso, baye bana kozwa mokoto ya kitoko, sandal, lipapa, ba ceinture, pe biloko ya ndenge na ndenge, nyonso ezali kosalema, epai ya mwana mboka, sa père d'état, Papa Griff, boye, na présidence de la SAP, epai wapi ba mokoto bozali komona, ezali kosalema, euti na Italite, euti bisika mosusu te, kaka awa, mwana mboka, sa père d'état, Papa Griff yende azali kosala yango kasi komitungisa na ye ezali boni gouvernement bazali kotala ye kaka boye alors que bakoki koteya maboko pona oyo azali kosala ekende tango nyonso liboso na koloba lisusu nini bandeko nanga bino moko bomoni bino moko bolinga yango mutu nyonso akokota na 7e rue place commerciale awawa tout au long ya bafabricant traditionnel areketaka yango Papa Griff mawa ngo Papa Griff mawa vraiment musala kitoko boye alors ça olega mundele et puis les autres diront mais pourquoi pas te gouvernement balingo soutenir yete na ebita bande onanga botu na peut-être bango na ebakate na salanine na zanga pe politicien te artiste kaka mais je sala marato donc ezaka pour na ko informer le sous maman na biso Judith yozali maman excellence premier ministre voilà oyo na pouvoir oyo kutanga na zara Papa Griff ndenge pe son excellence monsieur le président de la République Fachi Beton yepa ya kutanga déjà na zara Papa Griff artiste coordonné mais na yebaraté pourquoi na zanga soutien pourquoi bo soutenir ngati ngamu tufuma na combattre ba chinois na combattre ba expatriés na combattre ba turcs pour que Congolais là te bien à faux prix et puis durable aux en manifestation aux en fête moko songolo au libala yaka en tout cas jour en eza jour na yo au lia batutu na fête et le moko durable les à la chaussure les à la sandale les à la ceinture les à la sac pour les cordonnerie na maroquinerie ata chaussure les bolite le la ilk oye na dimna le le moro na dimna le moro ateza loko le moro na comme sango loko la ilk na comme sango mais pour na ninité na prendre jeunesse montante va se prendre en charge na transmettre bango la coordonnerie boninga na kufana ke na domaine nanga adresse ezali semoko na 7e rue limité aux na petit boulevard limité résidentiel et pas wapi basapatu ya kitoko ezali kosalema bana mboka bopesa confiance et pas yande konabino sa père d'état Papa Griff pona kosomba biloko oyo ye azali koteka yangonde e kotombola mboka na biso pambate batu ya mayele pe batu ya créativité bazali. Elema onde pesinga nzela na boucle journal peu pour na peuple bande koboti kala malamu ngala bino to kutani mikolo ezali koya au revoir kokata te Moule sika ebandie ah oui leader na mapati ya RDC spécialiste ya Congo profond mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA aye kotombela bana Congo nyonso en général pe bapa ya oyo bapona ye mingi ba passager na ye en particulier bonne année 2025 na bino nyonso pour na confiance bopesa ye mbula sike bandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka ndenge kaka mesala kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort sécurité pe ponctualité oyo ezalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko apropose pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na korendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité
pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongolais nyonso mpe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka avedi caa mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango caa seye yende mfumu Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations.